Bonjour la famille, c'est avec plaisir na me labino émission à Lilo parce que dit histoire na zokende le 25 novembre na U Arena. Keina ipupa Lilo ba komi ko benga e Keina Monica Olomide azokende na Genève le 25 novembre na concert à Kofi Olomide, concert à légende, concert à Koko na ye. Ofi Olomide. Makambo na ebite so te usuke la wapi. En tout cas, to sala ka ba analyse. Na kote na na ko se rabaisser na zolo bango avec ma main au cœur. Didiston omikitisi na ndenge ya nyama. Comment une femme oyo azana aura ya kozala ba modèle. Moi, c'est un aura ya koleka na ba Christian Dior, koleka ba maison d'habillement ebele ko sale la bango publicité, mais oza ko koya na poule ya grâce mbizi. Na epi ke koboya mutu esala kapasi. Damso auti koboya yo. Okomi ko stia ba nzembu SLO kende so kini na kobande la vie. Mama, moi si oza koleka na mibali ebele lelo ozi oyo. Lobi kuna mususu azalaka na valerite encore oza personne publique mobali nyoso oza kobima naye batu baza komona tozo konte kaka to komi deja na ba 6 tozo konte 6 na age ba 24 ozo kende deja na 6 tio koma na 30 mama okuzala na combien tozo tala kaka ba tulokola ba grace mbizi baza kolala la la na mibali liba pamba pamba Bayoka kasoni te bayaka na ba réseaux sociaux na communauté. Yosika ozi mutu lokola damso. Olingi omi kitisa na niveau ya banaza mutu ya libumu munene. Yo mutu zo bima otoko mwana ya mutu lo legende na Congo. Okomi ko kosala ba TikTok on dirait ba banani oyo ba Manuela Kitoko mama. Tala grandeur ya nani mwana mwashoyo keina ipupa. Keina ipupa aza opposé papa atanga te mais mwana atanga aza kosala makambu oyo mutu nyoso azoloba mwana aza akozala mayele mais yo sika papa na yo atanga yo pe otanga mais okomi distrait na makambu ya réseaux sociaux mama oti kozwa telefone mikoloyo pole kakaka sala nanu biloko oyo na communauté na bino kuna ya mindele ya ba Christian Dior Didi Stone, sala nanu biloko za kosala na makambo ya soki na Christian Dior wana. Parce que niveau oyo eza niveau na yote. Okiti makasi. Deuxième solide, deuxième point. Na moni batu baza kosala émission Mama Alia akomi koseka akomi azui boss azui soki nani ata soki bomati bokiti. Bobandi koloba bilobela pona ko suisa motema ya kofi jamais na lobi yango jamais mama ali akozwa mubali ya mbongo koleka kofi jamais akozwa mibali ko bana koleka leka naye me ya ko ya grandeur ya kofi te mwasi ebongaka soki oboyi mutu ya niveau 1 zuwa niveau 2 soki bobwani na mutu oyo azalaka ministre bimaka satana na president ou bien bimana homme d'affaires oyo soki balakisi bambongo na ye mutu nyoso koloba oui mama alia akena etape ya likolo mais na kebite kote nani kote personnalité nanu na ebite soki mama alia kozwa mobali oyo aza na personnalité lokola Koffi Olomide mobali oyo aza kotambola ba pays baza kopesa ye respect non ce n'est pas n'importe quel respect ya kilo Mama Alia sika kozwa. Mama Alia aza kitoko. Na boite. Me aje si epusani. Aje epusani. Pe aza na poto. Soke aza laki kasata na Kongo. Bobi ba diamasperi wana. Bato ba sala ka ba diama wana. Azwi libanga. Aye kozwa. Ou bien aza mba ministri ya Kongo. Netu ba iba ka ba mbongo. Wana barubi. Aza na notoriete te. Me aza na mbongo. Me na poto wana mama. Moi, je ne vous mens pas. Je n'ai pas commis trompé, mais selon mes analyses, après que tu as la macambo ya maman Ali, ya ou aza ou sala na réseaux sociaux, eza ba stress, jalousie, mou teza ou sala ye, eza, moi si ya jalousie, a sala kabilo ko wana.
ba jalousie makasi aza komona sindi leker makambo sindi na kofi bazo sala ba mata avion ba lia kofi alobela ke sindi olo, sindi leker olomide bino bokanisi mama alazo sepela aza jalousie muteza kosala ye boza kofinga sindi ke mwana musala me mwana musala ya lobby aza mwana musala ya lelote mwana ya mazaki musala ba ya musala sepi depuis soki ba combien d'années mais ayebi ko bongisa comportement na ye façon na ya ko sale la makambu elongoli si place ya kimusala akomi mwasi ya patron bori obloba kaza mwasi ya patron mais yaza patron te boza komi kosa ndenge aza wana azako elle est-ce qu'il tive aza ko évoluer aza la ki mtu wa musala lelo ko mwasi aza akoma chanteuse akomi mwasi ya patron lelo azo ki évoluer mwasi oyo sindi le cœur aza na évolution bozo mona évolution na yete évolution zo kende mwana musala moyembi kaka simple akomi mwasi ya patron et puis bandimie na famille ya mobali na ye bandimie na famille ya mobali na ye. Mais si maman alia oyo boza koloba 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 mutu nyosa ko bala ye akozala mutu ngoko boya asala deja kala asala vi kala et puis maman alia pe asala vi parce que ava kofiolo midi azala ki na vi mususu donc azape mutu ya lelo asala pe vi deja si ke loko ezo lekela nga bo banda koloba keno azi mobali soyi mobali andenge nini mariage nini ya alie ko kamusa bato soyi balobi mariage allait sale malelo bachepe mariage akufiolo midena sindi lelo nani mtu akozala na impact bandeko mobali azalaka akozala akozala akotika la toujours mobali bolinga bolinga te eza nature oko changer yango te eloko zoka musanga sikande to mona mtu lokola Didi Stone a se comporter azo pe comportement ya mama kosoa ko changer mibali ko changer et puis oza komimona ke yonde penaboye. Mama, ngana yebi ero longola kaba make-up wana ba mascara ero longoli yango Didi Stone ero longoli yango o longoli yango zana uzapena na douche za sukola o komisika Didi Stone ya solo o yazana bilamba ya grief grief ete o yazana ba make-up ba biloka make-up ete uzaka kayo ya solo muta ko change yote okutika la kaka Didi Stone mwana ya Koffi Olomide ata o change kombo mutu nyoso ebi koza Didi Stone awa fale alongola ki kombo ya Keina eske alongola ki makila alinga alinga te kotika la papa ya Keina akofinga batu lelo tolobi alinga alinga te asala ki mariage na soki nikimenga ma grand asala ki yango okofinga nga eske fale asia benga yo bof na vi na yo fale abenga nga bof yo ba benga bof na vi ngana koloba nazana fier abenga nga bof na benga mutu musu bofite abenga nga bof sikangana kende kolobate yo kende koyebisa nga nyoke obanda ko kangisa nga munoko anyway eloko ezo sala pasi na communauté na biso soit disa o oh, Koffi azo kizua Koffi asali boye papa mama mwana na ye akoyokele zua parce que mwana wana aza victime fali aza ko utiliser ye ayo kazua te pourquoi mwana na ye aza Koffi aza na motema aboti mwana a éduquer ye mais mwana soka moni ke mwana baza ko manipuler ye asilikate pourquoi mwana na ye asilikate soki fali aza incapable ya ko silikaire baza ko fingela ye bana mais lui au moins Koffi Olomide aza na makila aza ko reconnaître que malgré quoi qu'il a soit quoi qu'il arrive Didi Stone se restera toujours ma fille. Akende yu arena ce n'est pas le problème de Koffi Olomide. Akende test parce que moi na cause la peine à sentiment na ya c'est peine à musique a fallait que ce n'est pas grave. Mais eloko fali bazako sala eza bazako utiliser nini? Bota la kala binomo ko mikoloyo. Mama ali abimeli. Nani o Didi Stone. Fali ipupa bang tunyoso baza contre Koffi Olomide bangunde bazako bimela ko. Et puis na ba polémique ya pamba pamba. Ba polémique ezanga mutuna makolo. Mama ali anana kubima pourquoi soki eza jalousie. Na ba stress ya ba septembre ou ba octobre novembre. Ba mbule komi ko beta malili fo baba il faut ba nini ba foulard partout. Mama ali akubima a qualité de quoi? A fonction de quoi? Aza kubima soki amoni kaka sindi le kere abimi yepe ba niko bima. Eza stress, eza jalousie.
émission oyo na kolobelango lisusu lobby na kozonga l'émission yo lobby parce que avec ba détails scribelé avec ba preuve à la prise na ba vidéo. Come on man, surtout Didi Stone o kita na niveau ya ba grâce mbizi o kiti ba soki ba Manuela kito o komi na niveau wana. Maman na yo o toza ko respecter mingi aza mama aboti déjà banebele kala mingi te soki Didi Stone o botaka vande a komi déjà koko. Donc respecter mingi mais a komi ko leka na réseaux sociaux biseka seka bibina bina avant a zala mwasi libre avant divorce. C'est une femme qui était très respectée, respectueuse. Moutounio se ko lobela ye bien. Basé ko pesa ye lo koumou ya niveau na ye. Jamais moi si abima bil. Te bota nanou ba moutoulo ko la moi si a wera son. Une femme qui se respecte. Aza moi si ya nini. E filaseuse, aza filaseuse, personne publique. Mais jamais à sala biloko abisala sala aza ko se respecte. A ebini na ko sala. Basi pe ya divorce baza ye bele baza ko se respecte. Pour la plus forte raison, depuis Kofi a commis Kobimisa, Cindy Lecker publiquement, maman elle a pété ma plombe. Bonjour, nous avons vérité, pourquoi? Nous avons un week-end, nous avons un bimamke. Ce qui est un peu plus de volume, c'est que la vie est émission. Nous avons détaillé pourquoi nous avons pété, pourquoi nous avons craqué. Gilmas,